bonjour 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 bonane boa ne boane bonane la famille la famille mati couter tv jespère que bopasse babonane ya bien eleki bien par la grâce de dieu elongo na yesos-christu touva bien ndenge kaka ezalaka yesus-christ aza mopandi na biso bona e ko na eleki bien tokoti bien na nguya ya nzambe nayebi ke akokontinue na biso susu panda toutalonge ya 2022 oyo tokokoba elongo na ye na mabota nyonso tu bisika bozali nzambe apambola bino abakisela bino susu ya ebele oyo ezangaki na 2021 ekoba ebakisama na 2022 Vraiment avec Jésus Christ, tout ça est long. Merci, merci, merci. Nabino so tous les anniversaire le 25 décembre. Merci. Nabino avons so les Nabinga bino famille nanga. les abonné bah abonné. ti mais pas famille nanga. Vraiment les autres oyo, Esali chemise, chemise taille. donc nazolakisa yango vite fait to komprendre tolanda eza mwa betape ebele mais tokokomprendre yango vraimen awa tozosala elamba na biso premierement ilfout zwa mesern oyo ezali ya poitrine poitrine oyo nazozwa eza 25 na 25 wana nazwi wana eza poitrine po epermetre nga nakatelelamba na juvi 5 esuki wana place na ticrée na nga oyo wana etikali 4 centimètre ezali valer ya bouton valer bouton, ya boutonnière enfait bouton tokotia yango tokogumba yango tokolakisa yango ndenge nini tokosalela yango mpo to komprendre elongo mersi vrimen awa sikoyo tobandi kozwa bameisir bomoi nazwi 25 na nga oyo ezali ya poitrine apres nagumbi piase ya baboutonnière 4 cmètr awa sikoyo nazozwa longer longer nazwi yango na 60 cmètr parceke eza ya mokolo te soki eza ya mokolo yo moko koyeba ndenge nokozwa normaleme vraime soki olingo ozwa masor na yo ya chemis tail o normal ekoki kozala 6x0it mpo na mokolo mwana moke vol bataye moyensava mai mokolo kotia ngo na sxq5 mpo eleka mwa molai moke parrapor etika mwa kote ya fese efinika yango mwa bien okoki kotia sadepa 6 kaka yo nde kolinga longere ya chemise na yo epesaa nazwi na 6 cenmètr nakiti yango na 6 eza ya mwana mokie yango nazwi na 6 cenmètr soki eza ya mokolo okozwa yango na 8 cnmt apres okosala rendre na yo don nazwi na largere na yngo 6 cnmè na zwi lisusu na longernango 6 centimètre après epermettre nga nasala rendre wana wana sikoyo nakokita na dx centimètre mpona épale il faut na calculer naéple épale na esa combien wana nazango na 18 nazwi na tracé dex centimètre wana mpona kita na aple nakokita yango ndey bomoni wana mpo aple ezala toutdroit te chemis jamai okoki kosala aple nango toutdroit sadepa vwila apres a trace bongo ekopermettre yo e sikoyo e okatre okati na yo oyo eza partie ya devan apres tokokata susu partie ya do parti ya devan oyo eza tokotia ngo buton liboso yango e bomoni tozokata wana apres otandi elamba na yo mosusu mpo ocade ocalke parceqe otia devan likolo ya parti ya elamba mosusu mpo okata do do ya ngwana na se devant yangoyo likolo place bozo moa na zoti ya mosapi na nga wana nalekani nalekisi naza jistjiste te, te nalekisi na d cmè eh, arcee ezali valer ya butnner utnner ezalaka crse na lboso l voilà, eplaci wana nazw yango na 6 cè ekar wana 6 centmetre yango nakomata lisusu na 6 centimetre soki eza ya mikolo okomata yango na sep centimetre oyo eza ya mwana moke yango nakiti yango na 6 centimetre mpe na mati na 6 centimetre parti wana oy bozomonana yangonakozongiswa yango likolo na si66 après okotrace yango ekozala droit te parceque partie ya devant okataki deja koteya pol ezalaki pente etengama et fate après wano, okou, so sou sou oh, yon, jy, wana okozwa oh, susu 6ix centimètre oyo ozwi wana okiti su na tris centimètre wana mpo epermetre osala mwa rond na yo wana erokosala bo o kati zosiso kokata wana sikoy okozwa partie oyo ya do oplie yango bomode na plie wana ilfaut ezala juste juste a se wana ekokana après ogumbi yango nde bomoni wana po epermettre yo okata na partie ya mashire na yo okata mashire na yo bien omesere yango très bien wana sikoyo kozwa apole na yo apole nosadepar nayebi te ya cliente na yo obie client obie ya yo moko soki eza kombier yango eza 18 nakiti wana na 2d parceke eza elamba ya eza chemise frama mnene te nakiti yango na 2d soki eza ya mokolo

wana place wana eza ozwa tai telema eza ya mwa tai tali vraimant ya kokanga nzoto makasi te tai ya normal ozwi kaka mesure na ye poitri na ye eza cambien mm, tout detail na ye eza cambien apros okiti na ce si wana osali ronde wana na kiti yango na mati na t cenmètre po permetre yango nasala ronde na ce si wana apres nakiti nanga na tai na ka, tai nazkaka o detay nanga apres nake na kote ya poitrine onde ka tokataka libaya tai ndenge oza tai ndenge mpo kozwa tai ya hi ta bomoni yango esali vrima bien wa sikoyo okodiviseparti wana oyo ya a kuna na, na rae wana parcee boyebi bilamba i mosus totiaka badoublire na se mpo ezala kilo wana nakitaki yango na 14 cantmtr tre wana klasi wana nakitaki yango na 14 centmtr soki eza ya mokolo okokita yango na 18 cemtr nazoloba boye ya mokolo wana ya mwana moke parceke mokolo petetre okoki kosala ya yo ozwa baide

nakitaki na, ki na d centimetre apres wana pasi wana bomoi nazomata wana namati yango na 1 centimetre po elamba mashi bi so na biso ezwa forme bozomona nde na traceki ya liboso na nde na trase ya mibale soki nakatika na tre ya liboso ekozala na forme te yango bomoi namataki na, na d centimetre lisusu po epermettre nga nazwa forme ya loboko ya elamba nazosala après sikoyo kokata elamba nayo maboko na yo vraiment bomoni de na kati bomoni yango awa sikoyo toni tosala motage tokosala motage nango partie ya devan nalobaki eza na partie ya bouton valer ya bouton wna okoplie yango orepasse yango ata na fere ngai nazo repasse yango na manzaka na ngai yango bomoni naza vrman na manzaka te manzaka plastike te naza e na, na manzaka natirel pour epermetre nga narepasse pe lamba <laughs> na nga na manzaka na nga bakoutryèr tosalaka ngo tiango kal na manzaka na oyo omona elambe efanda très bien oplie yango en fait. voilà, si afate vala sikoyo awanazolakisa de fiso koki kobetela couture na yo mpo ezala nete ezala droit na devant na yo ozosala partie ya chemise normalement ilfale nazwa elamba na e, nga nati yango na nsima malamu momoi natiango na parti ya nsima mabe oyo wana mponalakisa ndenge ni okoki kosalela susu okoki kosalela ndenge wana faco wana ya nsima mabe okoki kosalela mpe faco ya nsima malamu nakozwa partie oyo mosusu wana nakobeta yango na faco mosusu mpe bomona ngo natiango na nsima malamu apres nabandi kobeta place nagumbeli placi nasukili na kogumbela na na wana nazotia mosapi na, na, bozo na e nga bozomona na voilà, bo ndenge nazolandisa yango vraima mosapi wana ezolakisa nga place oyo ngai nazokende natonga na ngai evla bomoni yango ndenge ebimi ebimi vrime toudr ebimi mpenza net edeborde te eleki te place mosusu donc eh, fil na nga eza vriman neti neti na place nalingaki na betango après okolandisa na yo bafil na yo okozwa -so de de na gauche de na droite sadepend na yo ndenge okobetela bafil na yo line na yo combien de line donc eh, voila oyo eza partie ya devan ndenge tosali yango apres tokozwa parti ya, ya manche na biso tokosala yango mpe kaka ndenge tosaleli oyo ya devan oplie yango apres obeti coutire na yo oyo eza parti ya, ya mokongo parti na biso ya do ndenge nalobaki fot otiango doublire tokotiango doublir, doublir paceke eza na bamokongo ezala vrima misusu batokara na mokongo soki otie doublire te motuki kobima obi ekolembisa elamba na yo donc apres nga nakotiago doublire yango bomoni nazwi kaka doublire ya tisia elamba nakotisi yango na kati te bomoni na zu yango après nabaloli na place napliaki na 14 cmèt nde ekopermetre nga nabeta couture na nga ya 1 cmètre wana nazolanda juste vraimant pied de bish wana pied de bush eza na kati eza limite vroma ya pied de, de bish yango ezosala ke esala 1 cemètre pie debish ezali uh, libende wana bozomona wana tesi tonga ekotaka e wana donc voila apres oykosala na oke obeta lisusu koutir na likolo nazobeta susu koutir awa na likolo wana nakobeta lisusu koutir na se wana tomoni yango ndenge ebimi ebimi propre sikoyo awa tozosala tokanga do na devan tokozwa parti na biso ya, do, ya, ya devan totie likolo ya parti ya do nazokanga apl e dabor avant okotia maboko sikoyo okosala nini okosala p na yo mpo bomba salité awa nazwi ndenge aznazwi na parti ya c na matisi likolo na tourne yango après na kotonga yango kaka na 1 cmtre nazosala yango poin cache point cache mpo ebima propre nalakisaki poin cache mokolo ndenge yakosala poin cache na yo na apole po ebomba sali te donc e vraimant soki toza na idee yango pe susu na sali po ebomba salite na apole donc voila yango yo bomoni salite bombami kutire e menzaemonani te na devan mpe yango wana tomoni na liboso mpe na likolo yango sikoy tokobeta susu fil moko apres tokolandisa ibl lin pado d lin po ezwa na epole wana f otalaka point nini na yo poin debush na yo mpo ozala na lumit moko bomoni yango nabeti dlin apres na epole ana mosusu mpe osali ndenge moko apo okotisi maboko na yo obeti susu decoutir na yo ndenge bomoni awa nasali deja maboko sikoyo nalingi na sala maboko wana mosusu po bomona ndengeni na kosalela ngo nazwi milie nangal, na nga nazwi milie ya maboko nazwmilieya parti ya nzoto nakangisi yango na tiango epengle po ebuge te ela siko nabandi na se wana na ebandeli kokotisa maboko siko so zokotisa maboko na yo ifo tala nini oyo eleki molai nanini yoeza mokuse parti oyo eza mokuse ekopermetre permet, eko yo obenda yngo malembemalembe kobendango makasi te sino ekosala baplui paseke elamba ekobeba ekodeforme ndengo bomoni nga parti wana ya ce eza mwa mokuse nazobendango mpenza malembe mpo ekokana aresokokatielamba e e pe omonamsu ebileki mwamlaimsumuse surtot na batissu oyo ebendanaka earivaka vala siku anazokotisa mabo soki nasisi kokotiya maboko nakobeta su delin wana nabetaki wana nabetaki nakobeta yango na, ki, na ya parti ya nzoto bomoni nazwi yango nabandi kobeta yango na ya ya mopandi koteya nzoto koteya maboko te eh, don na gauche afat nakobeta dlin awa sikoy nalii na kanga elamba mei fo natiana bapince mpo nalobi keza chemis ta vla siko nakiti na nga na pince pe nakiti wana nazwyango na 8 cmè après nakozwa 00 na mili na wana naz0 ndenge nazozwana0 apres nakozwa longere ya pince eza combien nakokita nango tina sevrama te paceke eza ya hmise eza ya libaya taité eza chemise ekar ya ponce na devan eza na 20 cmèt wana sikoyo ozw yango na d0 d0 mpo esala bien voila apres nakotrace nakozwa wana nakosukananga na likolo wana nasuki yango na 20cm aparti ya wana nasuki na 20 cmè po epermetre yanga nabeta pense na nga ekita ntina sete ozwi parti oyo 20 cm ndenge na trace wana paci wana, wana esuki na 20 cmt kuna pe susu ndenge na kotrase wana eza 20 cmètr apres na kobeta pince nakozwa mesure oyo nazwi kaka awa na devan yango mpe nakozongisa na, yango na do donk po zala nete salango ka boye oye lisusu awa ozwi na katikati ozwi susu na se wana pozala na o net apres okotrace lisusu na do wana apo obeti panse pinse nazobeta yango nazobeta yango kaka na 1 cm na koti mingi te naziongo kara vama na 1 cm1 cm, 1 cm. awa siko nalina kangananga nazwi naplecy na wana nazwi d0 centimètre po na fante fante ekozala na d0 centimètre après okokangisa yango plecy wana azwango na 2 6 naza na d na centimètre valer potir après wana nazwi na, na tor de nazi na 23 na poitrine nazwi ngo na 25 sadepa ya mezire na yo oyo ozweli yango ekopermetre okanga elamba na yo na maboko awa nazozwango na 15 na 15cm après na tracé kuna susu rna se wana ndenge moko donc facilite ya kokanga ya komezre eza nango simple apres okotonga na yo yango awa nazosala ourle na se orle nazosala ekozala ya munene te na se ezala e, ya mokie donc ozw yango na partie ya devan oyei kota fante après otourne donc e, voala ourle eza ya munene te bo mona eza vraman yamokie eza nao ya munene te sdepa ndeko kolinga soki olingi otie yango ya d centmtr soki olingi otie yango na 1 centimtre oyoyanga eza ya 1 centimetre ule nazobeta voala na koin oyo so okomi ifo otelema obalusi apres orange okontinue ti place fent na yo esukeli otourne lisusu otelemisi tonga na yo fo okorange yango ka nde ozotongana otelemi susu otourne kaka bongo apres ozo mezre mpo ezala moko ekita te moko emata te don ezala tout limite moko donc e, vla ezala tout mezre moko o bozomona ke ndenge nazotia ti ozosala yango ozo mezre bomoniya mezre nmisape ezo mezre mbala moko apres okosilisa yango yango yo bomoni toesili ebimi propre vraiment propre uh, e singa ifot kataka nelamba awa tozosala tozomesure valer ya cole na biso ekozala na kombe de centimètre awa epesinga nyonso epesi na 42 centimètre 4ccol badivisar yango na d parti na d parti awa totandi yango tozwi yango na 2121 ya ngwana après tokozwa longer longere ya cole oyo tozosala eza na 1010 cm longere nango ma soki eza kole ya mokolo okoki kozwa yango na 44 longere nango na 12 cm rndre nyonso aafa ezala na 44 parske soki ozwi yango eleki monene 46 o 48 eza vraimat sukole te bomona cole mosus olati boye ezofungwami efungwami makasi donc kole ebongaya vraima efanda mpenza na kingo donc neti oyo tozwi yango na 21 to gumbi yango ds par 42 to diyang par d epesi biso 21 na21 oy tozwi longere nango tomataki na 10 cmèt place wana na zozwa -so eza 4cmètcmètrana po tosala cole na biso na, -na, -na mesir nango dona mati placy wana na 4 placy wananazoi 4 après kopermetre nga na trace placy wana ti wana donc nazozwa lati na nga nazo trace apartir ya likolo wana ti place nasuki na 4 cenmètre yangoyo apres nakokita mwa mokie na ron nakosala mwa rande ya cole na na wana nasali mwo rande eza ya komata wa nakozwa ngo na 1 cmèt na kiti lisusu nazakina yango na 10 me na place wana nakokita ngo sna 1 cmèt po esala forme ya cole ya bien tozosala cole na biso eza ole normal eza na basorte ebele ya cal ya kosalela col me biso tozosala nano oyo eza col normal pe smple apres na kotrase nakomaki ntina likolo wana te cmte oyo nazwaki wana nasukaki place wana na bandeli na crè na ngai nakokatela wana mpo nakiti place wana sikoyo nakokita lisusu mokie na na ran wana nakosala mwa ra po col na biso ezala todrat te ezala mwa ran parrapore ya ran oyo ya kingo place nakatelaki nazwaki e, na kingo place ol ekokota eza ra yango bomoni mpe ana kiti na mwa ron. apres okokata na yo voala sikoy cole na biso sito tiango vigelin natiango vigelin ya papie ya pembe awa sikoyo nagumbaki lisusu 1 cm pesi bomoni wana nde nazobeta koutir likolo apres okozwa doublir kara ya elamba na yo opoze yango likolo obaloli kobanda yango na sete banda yango sika oyo ogumbeli wana na 1 centmètre wana kobalola yango lisu pe kotonga koutir nango por epermetre yo balola yango tonga yango mpe kaka na 1 cnmètr vala voilà. okomi wana otelemi obalusi osali ran na yo e rendre wana ifo balelaango très bien obaluki lisusu okomi wana osali point d'arre apres obaloli otournise yango obimisi basonge wana vrimat bien apres okokotisa yango na kole na yo ya elamba na ran wana okozwa parti wana ya 1 smtr nao otikaki yango okotia yango wana ozi okangisi yango boye mei il fo tia na finite kuin ti kwin awo akotia finite na yo oye susu awana mopandi mosusu otie finite donk po zala sirke ole na yo ozopose yango ekokoka il fo sala boye parceke cole soki eleki monene epermetre yo otrace lisusu donk oyiba mokie koteya elamba mwa mokie mpo ekokana na cole soki cole eza mokie mwa e oyi bango lisusu e eza te mpo esi okati yango Donc, il faut faire attention par rapport à ça ol soki eleki mokie donc okoki kotire yango te mpo ekodeforme col okoki kotire elamba la bien sir mais cole okoki kotire yango te mpo ekodeformer cole esi otie deja vigeline okati yango na meser nangoooki deforme cod soki otire yango don ilfau faire attention soki ozokata lf ocalcule mpenza bamezire na yo tres bien ndenge bomoni yanga ekoki net na tire eloko moko te apres okobalola yango boye okotisi parti wana mosu na se ekopermetre yo obeta likutir lisuna ce wana la soie là beaucoup bien t'acoutir vraiment la ségine a bu numéro on va s'abonner beau s'abonner beau s'abonner on apprend tous les jours tous au salaka au sala ya maboko toyeba oyo na nayebi te boprofite na, bo na kati ya mati koutire tv ce gratuit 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 don eza nao wo yakosomba te ya ofele oyekola mosala na yo eza na baoyo bazoyekola na kati ya mati coutire tv batémognage eza ebele vriman nazosepela na bango bino nyonso to bozoko aprendre bokontinue mosala maboko ekufaka te vriman nazofelicite bino ebeleebelebelbele oyo nano azwi occasio oyo te soki osepeli na ngo koapprendre eza na ngo gratuit cole na biso yango ebimi mpe propre siko tokobeta lisu bakutir wana po cole evanda tres bien donc yango nazoloba bosabone saboepuis botalaka aepizode nyonso nazotia botalaka po ezaya mosusu tina atiaki eloko muto akobenganga mamatina moni oyo osalaki yongo ndenge nini donk totalaka tolandaka ndenge nazotia bavideo ndenge nazokotisa yango donc cetfoii jespre ke biso nyonso tozocomprendre ndenge nakotisi ole oyo eza cole simple toza na basorte ya kole ebele ya mao ezali kole ya decoupe ezali donk bakole eza ebeleebele ebele na kolakisa yango ndenge nini tokoki kosala bacole differen vla atobeti sik oyo kouture na biso bomoni yango bien tokobeta susu u cenmetre wana tokobeta su kutira 1 cmtr mpo cole na biso ezwa forme na yango tobeti li e voilà li, so likolo wana ti ozobeta cole na yo maboko na oyo ifo ezala likolo po kole na yo ebuge te donk vla bomoni esili na kotia yango bouto pression soki ezake na kotia bouto ya copale ya plastike nalingaki nasala boutonnière okoki kosala boutonnière no na maboko obien osali yango mpe na mashine mei comme si nga nakotia bouto ya plastiqe te yango natie boutonniere te nakotia ngo bouto pressio evala vla vla elamba na biso yango esili bi, bomoni yango ebimi propre tres propre eza himi ya ya simple eh? totie na biso teko to to ango tekoba to compliqe nonono ma tojw yango mwa taii donc cole na biso bomoni yango mpe eza pose evandi vraime tr trtr très bien tiokolata yango omona mpenza cole evandi bie na kingo maboko na biso mpe sava mesire na biso eza mpe ya Il y a bien au goumbi en haut pour repasser très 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 bien. Donc voilà, nous sommes pour vous abonner, pour partager, vous donner un like.